Action. Bonjour, bonsoir, chers téléspectateurs, dans votre émission PC Eloko, Ozo Eloko. Aujourd'hui, tu as bino film moko boyebi pe na internet déjà pete pete. Donc lelo tokosolola makambo ya sans tabou. Donc tokobeta masolo yango ndenge Jésus okende ndenge avantage oyo bazozwa na kati ya mosala na ba désavantage oyo bakutana na mosala. Par là, napesa d'abord mbote epai ya Fiston Manisa, grand garçon, et Fiston Mouchi de Panama. Moi, c'est Bonchou Ping Shopping. Bonjour, Pete Pete. Bonjour, hein, Bonchou Shopping. Boni. Bien, bien. Zala vraiment à l'aise dans l'émission parce que toujours banama. Donc, la question nous sommes posée vraiment, Zala sur répondre non. Voilà. Pete Pete. Tout à l'heure, trop, trop, trop dans ma chaîne, belé, belé. Mais l'autre, il y a même juste de Paris TV. Tu dis que vous allez, tout ça, la révolution, ça tabou. Mais quand vous soulevez la mission de l'eau, avantage nini oyo toposa nini oyo esalaki okota na kati ya makambo ya sans tabou? Bon, merci beaucoup. Moto moto aye na sentiment na ye oyo ememela ye. Nga, bon, nalanda yango moto te. Eza kaka mokolo mosusu nalala na lamuka boye. Ah, eloko oyo bango nga basala yango, to baboma mpe bato te. Oyo mpe baza ba succès boye, baboma mpe misusu mpe basimbela bakisi na ye. Na oyo otala mpe yake mingi mingi mpe na monde yango mpe ndeti nga boye petepete boye nasimbelanga mpe kisi te, mena nanga na succès. Donc eza idée euta epa na nga moko, eza idée euta na epa na nga moko na créa na nga mpe lelo mpe nakomba mpe kosala émission na nga mpasi. Kolia petepete toflate toza na gaz siko lelo nga ndenge tosolola vraiment ndenge ezalaka ndenge osolola na émission na yo moko tosolola yango mais bokaka soni te ntongo ba mabolo makata esala no mpasi te nyonso papa mama to bana bakolanda bino. Eza bien mingi parce que moni eza na mibali jour mona mobali boye ayebi kosiba te. Eza mpe na mwasi mosusu mpe omoni kana lisoko ya monene mayebi kobalola mobali na mbeto te. Topesaka ba conseil oyo na ba émission na biso mpo aider ba couple ebele. Nazwa ba appel mingi, nazwa ba mbongo mingi, ba code, ba nini, eza kaka mosala na nga oyo nke naosala émission, nazoloba libolo likata, nazolakisa ndenge akobalola mobali likolo ya mbeto, naolakisa ndenge mwasi akosiba mobali, naolakisa ndenge mpe mobali akosiba mwasi. Eda ba couple ebele na poto ki monde mobimba babengaka nga po eza émission moko toye koaider mibali mingi. Donc si je comprends bien, but émission na bino ezali mpona koaider ba couple. Donc kolakisa mwasi ndenge babalola mobali, mobali ndenge basibaka mwasi, c'est ça. Yango wana nde makambo te babiki epesa eloko oyo eloko eza na basi ebele surtout mingi na poto, mabala mingi ekufa na poto. Mais nga loba eloko oyo, basi ya poto bosika na bino te, eza conseil napesaka bino mingi mingi, boya petepete mwana na moluba napesaka bino mingi. Mpe eza na basi mosusu na poto, aza na poto mais mobali abali ye akoma na étiquette na mbeto, komisalaka te ke na kitoko. Non, mobali alingaka mwasi mpona kitoko te, kitoko ya mwasi eza likolo, koyeba kosiba mobali akangama na yo. Autant omonango bien ntango na komona. Mais ntango nalobi likolo eza kombo po babengaka ya zolo. Kolia pete pete. Koya pete. Ah, c'est goya pete pete. Ouais. Goya pete pete. Sikoyo, dernièrement touti olanda toyokaki ke ozalaki na ba poursuite moko boye, basi ya poto batake yo fort, babi ke yo mosala na yo eza ke non, soki mibali na bango bayeki okimisaka bango opusa ba séjour na bango quoi. Donc bozala bino makambo te, eza normal, babi mwasi nde aza fleur, mwasi nde aza makambo. Donc mibali mingi na poto bazwa ba déception, ba choc mingi na poto. Amoni ke afana na mwasi na ndako mais aza lokola afana na moninga ne mobali. Mais soki ntango aoyaki, akutani na koya petepete mwana moluba ye nde makambo. Donc ntina sikoyo nini? Ye nde makambo. Fiston Manisa, grand garçon, Fiston Mouchi de Panama, Lolita Masu. Émission na biso ezali pesa eloko ozwa eloko. Sikoyo lelo tokokende vraiment sala sikoyo lokola jo moko aye vraiment aye makambo te, tomomi moko na mikili donc aye makambo te. Yo sikoyo olakisa ye makambo ndenge ezalaka, lakisa ye ma ndenge nini basalaka mobali. Wewe yango mingi mingi napesaka conseil mpenza mpe nalakisaka, olakisa mpenza ke omoni bafille mingi so oza likolo ya mbeto, par exemple osiba na mobali na yo, kolalaka pongi te, kozalaka ebembe na mbeto te. Boyoka, kolalaka pongi te. Kolalaka pongi te, kozalaka mpe ebembe na mbeto te. Omoni mingi bokanisaki basi ya minene bazalaka toujours balali na mbeto. Mobali nyonso ya mosala te. Basi ya minene bayebi misala. Eza na basi. Nga nde nabenga na ekole na nga oyo mpe nalakisaka mpe bato, napesaka mpe mwa. Lakisa biso ole tolobaka trop, kende ma opesa eloko, ozwa eloko. Omoni na so nosaki. Na aide yo. Eza mosala na ngai. Voilà. Obangela ngo te, eza mosala na nga. Omoni déjà toza bakosi ebele kosiba na mobali. Mobali mosusu alingaka kote ya nsima, alingaka mingi. Donc oyo babengaka bien nsima te. Neti natelema boye, moi neti mibali, neti moi neti nalati na nga boye. Mibali mingi balingaka mingi kote ya nsima awa. Donc partout. Ocomprendre? Alingaka mingi so omoni site bambwa. Voilà. Oyo bambwa mingi esiba na mingi. Omona mbwa mosusu aza na nsima, akangi moninga ne ya boye. Ocomprendre? Moi neti position na tie boye, par exemple ke Bolanda. Mobali aye na nsima na ngai, kasi likata na ye akotisi awa. Donc ekoti awa. Likata ekoti wana. Mama bazo balola mobali, ozobalola mobali. Moko ah, ah, ah. Boyebi ke soki naza na émission te, mais na perdre, mais toza na émission, donc peut-être peut-être eh. Nzambe, tomona kanda na komobeta maboko. Aya. Ah, ah. Boye neti toujours exemple ezala nde ozalaki, ezala nde ozalaki. Donc sikoyo mobali yango obeta o boye, abeta o boye, oh la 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 la. Sikoyo toke na position ya ovanda, neti na bakiti, batia bakiti mpe ezalaka. Position ya ovanda. Ouais, position ya ovanda. Afandi boye. Asalaka nde mobali afandeli, mobali aza nsima te, azwi sikoyo likata ne, okotisa, ofandeli. Donc oyo neti mobali te, tosala boye te, mana kolia pe tosala yango neti nga sikoyo mobali yango ngai oyo navandi sikoyo. Aye, oye sikoyo na kati ya mobali, ofandi. Voilà. Oyo kopanza makolo te, poso opanzi makolo, okotufe mobali. Oye mobali asala nini? Asala mouvement ezali. Eza te. Moni position oyo esengaka siko mobali, yo nde siko mwasi osala makambo to babiki pesa eloko, ozwa Ozwa eloko. eloko. Yango wana bapesa bebizo mobali. Ah, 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 ah. Chers téléspectateurs, vous comprendre, toza na émission ya pesa eloko, ozwa eloko. Donc tosala pesa eloko, ozwa eloko. Oh. Oyo soki ozali na position ya nini, navandi boye, nga mobali, yo sikoyo mwasi osala. Donc nga na droit ya kobouger mouvement te, yoka. Te, nga biso nasalaka yo vexe. Ah. Oselo te, papa. Nga mosi na kosiba yo mpe ata trois coups, oselo te, nga mina osala mosala. Eh, nga Donc mwasi nde aosiba mobali awa, mobali aosala eloko te. Donc tokei na jeu wana. Donc osala mpenza boye, mo boye mpe omoni kele mosusu, sentiment eleki makasi, otelemi, otelemi yaya, obunzami, osepelisa mobali. Tala, tala position, tala pete pete, voilà. Obimisi likata, obandi osise. Ah, ya mobali mpe akovexe kaka na boye. But émission oyo ezali tozolakisa bino bamama ya poto ndenge nini bazwaka mibali. Hein? Otala nde naosala boye, donc esala sentiment fort. C'est bon. Sikoyo toza sikoyo neti na position mosusu, vanda nano. Position mpe ezalaka mpe bien mingi, ndenge toyokaka ezalaka boye. Sikoyo neti ezalaka yo mwasi ovandi boye, sikoyo mobali sikoyo akoti na kati na yo, ça va? Bon, okoza koza. Neti boye, neti boye. Natomboli makolo. Nga nakoti boye. Ya boye mpo eza lese ko yo nde moto osala mosala. Ah, sikoyo ya boye nde mobali nde sikoyo Yo nde asala moto mosala. osala, parce que nga minute oyo nakosala elota te, oza kisi. Obalola te. Nakoka te, parce que yo moto okalinga. Vraiment, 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 bozomona émission azopesa eloko, ozwa eloko. Ozwa eloko. Veut dire eza baconseil toopesa, baposition oyo toolakisa oyo ezalaka important mpona kokanga mobali na yo, neti ya position ya boye. Position sikoyo mobali. Posi sikoyo mobali sikoyo aosala mouvement neti mobali aosala sikoyo boye, aosala boye, aosala, aosala boye, aosala boye, aosala boye, aosala boye. Ah. Mama, tomoni vraiment makambo yango ezala, vraiment makambo yango ezala makambo mpo toke mosika te. Vraiment sikoyo yebisa biso nanu avantage nini ya bien oza na émission oyo, à part koteya bato, yo moko otange goya petepete ntango osala baémission na yo, bénéfice nini to avantage nini ezala na nsima na yo? Ok, merci beaucoup. Avantage na ngai eza nazwa mingi relation ya bien ya minene oyeke moto akobenga kose retrouver. Naloba yango mingi mingi na ndumba te, nazalaka ndumba te. Te, wana ngai na olobela o mama. Ah. Papa, nini bola na biso sikoyo, bandeko na biso ya basi baosala misala ba bandumba te. Baza basi bazoede bino. Bazopesa baconseil, bazopesa bino baposition oyo ntango mosusu yo omonaka eza important te, mais ezalaka important na libala na yo. Donc baza bandumba te. On y va. Nazwa barelation, eza mpe na barelation mosusu baa na poto, batindelanga mwa quelque chose lopetepete. Nataki émission na yo, esepesenga naala mbongo te, mais eza mwa quelque chose, mwa code be, mwa 100 $ eye. Oyo nayebisa bino eza vrai, mwa 100 $ eye, mwa 200 eye. Donc mosusu mpe mwa billet boye naye, mwa Dubai, nabeti mwa tour, mwa Chine, nake mwa Bangola, nakende na Bamaroc, donc natambolaka mpenza. Donc ya c'est ça. Pete pete. Sikoyo toke na position oyebaki ya mbwa wana, neti ya mbwa. Sikoyo kiti yango yosala position ya mbwa, neti jo akuta na nsima na yo. Position ya mbwa eza boye te. Oyo eza position oyo mobali nde moto akosala mosala. Mwasi akobalola nde, mais siko mobali nde akosala mosala makasi mpenza. Baposition mosusu mobali akosala, mwasi akoka te. Nde so alakisaki ye otombola makolo wana, mobali osala mosala. Oyo sikoyo eza ke biso mibale nde tosala makambo, opesa eloko, nga na ozwa Ozwa eloko. eloko. Yango wana. Pesa eloko mpe biso eloko, tolanda. Neti oyo boye. Mbwa sikoyo. Boye, omokende obala. Abalola, abalola. Sikoyo yaya awabeta kaka boye, awabeta kaka boye, awabeta kaka boye. Wana wana otomboli. Tala makambo, opesa eloko, ozwa makambo. Tala makambo, tala makambo. Wow! Eh, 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 pardon. Goya petepete, tokomi presque à la fin émission na biso. Bandeko na biso partout C'est positif. Positif. Action. Voilà, tokomi presque à la fin émission na biso. Tobosani te kopesa mbote epai ya Trésor Malala, journaliste et patron. Trésor Malala. Ye nde makambo. Boga na kati ya bapresse na biso quoi. Donc Goya petepete, tokomi presque à la fin émission na biso, mais na kosenga na bino kosabonner massivement na Juste de Paris TV pour vous découvrir à chaque fois baémission ya bien, baémission éducative, pour que mabala na bino ezala bien. Voilà, tokomi presque à la fin émission na biso. Moi badédicace, okobosana te numéro. Numéro eza très important. Ok, merci. Moi, de la fin, nanga ezalaka, nazalaka posé, hein. So na oloba, nazalaka bien, mais bato mi balanda émission nanga bazalaka mpenza déçu te, basepelaka ebandeli mpe suka. Donc moto nyonso alanda émission nanga, likata il faut etelema. Hein, il faut Kata il faut flexer. telema. Oyebi ke émission oyo eza scandale. Yo mama, so oza na papa ere yango, obanda déjà kozwa déjà formation déjà na émission oyo mpo osepelisa papa, esalaka bien. Numéro na ngai eza déjà wana, plus 243 Plus 243 84 84 05 05 280 50 na suka. 50 na suka. Plus 243 84 05 280 50 na suka. Soki obengi nga, okozwa nga massivement. Bosabonner mingi. Benga Na Goya bosabonner mingi na G6 de Paris G6 de Paris TV. TV. Benga Goya petepete pour que mateya econtinue elanda, otinda banzela ba WhatsApp na makambo Sans nyonso oublier wana. aussi, hein, nabwaki Thierry Mwizi, hein. Thierry Mwizi. Action. Ah, nabosani te Thierry Mwizi. Thierry Mwizi. Thierry Mwizi, babi ye nde makambo. Thierry Garçon Mwizi. fashion, asolaka bien. Très bien. Babi kala mingi te oya Kin, masolo eza top. Tobosani mpe tokopesa mbote na patron ya chaîne na biso, Ouais. l'honorable Sisson. 600 de Paris, babi garçon aboya 600 mbala, aboya poto 6 fois. Oui, mais tokomi Joe Star, hein, balobi presque Joe Star, à la Joe fin. Star. Mais toza na numéro moko ya kosenga. Moi, c'est Bontu Shopping. Numéro na nga ezali plus 243 900 833 352, plus 243 900 833 352. Tokomi loka suka. Vandelanga, vandelanga kosa toprendre émission. Lakisa ngai makambo yango ndenge ezalaka. Balukaka makambo. Avantage ya pesa eloko, ozwa eloko en pleine émission. Ozwa eloko. Bolakisa, bapesanga mpe toli ndenge ezalaka. On y va.